Mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nionso ba papa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukela yango na maboko ya banani? Ya bino. Nga naza près. Oyo ezali ke ba papa balobaki ete oyo elobi Nkamba oyo ekomona na Nkamba mokili mobimba fo balanda yango. Bayoka yango. Alobaka be alobaka te. Tokokokisa biloko wana tokokokisa te. Ebandi deja. Monde fo balanda bayoka. Po ebima banani bakobimisa yango? Panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité. Restez connecté à la Presse Nkamba officielle, votre chaîne. Papa bazaki tosimba mosala eske ezalaka bino soki bolobi likambo koloba meme elobema na 21 bino nga naza près ete oyo elobi Nkamba oyo komona na Nkamba mokili mobimba ebandi deja monde fo balanda bayoka Nkamba. Une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Ba papa bazalaki koloba na biso ete eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te. Meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka oyo komona na Nkamba mokili mobimba fo wana tokokokisa te. Ebandi deja monde fo balanda balobi nini po ebima banani bakobimisa yango? Komema bosolo na mokili biso nde babimi biso bapesi mokumba oyo ya komema bosolo na mokili biso tozali basakoli ya suka ya ntongo biso tozali Basakoli ya suka ya mokili oyo kaka kimbangu azali Nzambe Nzambe tala mokumba monene apesi biso bandimi kolakisa mokili oyo kaka kimbangu azali Nzambe Nzambe tala mokumba monene apesi biso. Biso tozali basakoli ya suka ya ntongo. Biso tozali basakoli ya suka ya ntongo. Kibongo kolakisa mokili oyo kaka Kimbangu azali Nzambe. Nzambe tala mokumba monene apesi biso bandimi kolakisa mokili oyo kaka Kimbangu azali Nzambe. Nzambe tala mokumba monene apesi biso. Na yango tosengi nzembo ya bato banso na tata motambusi ya nzembo. Sima ya nzembo oyo amibongisi akoleka mpo na kofongolela biso libongo. Silwanza muki mwana kyame silwanza kantila muki mwana kyame sesalu kya ngunza nzambi silwa nzambi ukanti muki mwana kyame telame sesalu kya ngunza nzambi tusadila salu kya nzambi mukeleka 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 tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbangi twavuluka tusadila salu kya nzambi mukeleka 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 tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbangi twavuluka. Twalambe lamba lamba okombosha toyekila lokumbula papa lona ndula nzambi nyuma kololo Nzambe tata tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe mwana papa Fumua Mbanza Nzambi nyuma kololo papa Simon Kimbangu Kiangani papa Latundu tata ale tata ano tambula nduku kaluye Lusaka tambu kolombe dimanye uneda hatukuki Latundu kakie papa oto dimanya oto dimanya oto dimanya tika na Latundu kakie Nyasa to nyaka huloma lolongo nyaka kange likambo to tongo tole fana elokaso nyaka tungo to Nkolo Yesu akaje dikila lashi papa akaje lorisho ehembe akaje pema papa elo shote ka tula tungo ka kinyu Waakachokola wapaki amba kaluyo dihule daki woda tundu elo tambuku nje papa mbako senga senga so shati Tutotangelake kolo kutoya ocho todibasa o tojodi holeda kiadikilo tokaluya lutema papa nakameto wambu tudimanya kolo ya sukushuka andula tambolota dimba tutuma kachala kambuche wa kolo shwamene hatutukuka papa tika wulu yemachiche utusha wulu washuna melembe nganjelimu lusanganya lanaye wa papa musicien papa atakashaka okende danaye kumana njutunga kamba uvowa mboto nakalusanganya naye uhanjola ki papa ukuwatu uhanjo kasanganya kinuwulo akinyuta yukandula kukaluya lusaka shuminda dimena kikema lanja kikema lodingomba tambolomba kila limbanyu mema kana kanyunjala kapanda liso kikayalela limbanyu dimba danyuma ende dimba dumunyi danyi tusambisha lukumulololo nela mete nyakate mbumbu kakasolo tambolomba ki latiwa kamba yeluselemi ngelo kumalolongo malanya papa yeluselemi ya sika elwambo komalville seta akambuche wambumata tekulo kendo tekuta kenda kenda tambolomba ki lukete kutundo kete ki maki papa otojeleki akila wa bayoko duala shila tondo ka kie anayambushila otojeleki lukete tambolomba ki lodingomba da kieda nyuma kololo lene chiele dingomba papa kana ki kamboyala kushuka andula utodimanya ndo dimono bila lomba ke mololo utodimanya papa anga ateketa kana mama losha ndi mayele keneka indo teketa papa okwa munde imala okwa akatila pa mikungu ate imala kito tekete mete kana yutumba maliye shutambuka tambula matambo chada shundu cha milimo asulu shilungu kushuka andula chokole teketa wayo teketa onaya na mbotolu walu kundala wulu weteketa tundulete maso dashumbuka olusholo ngaye papa journée kotondo papa Simon Kimbangu Kiangani alomba akambuche amen. Mwana pe Tata Molimo Santu. Deutéronome chapitre 5. Bongo tokoleka na 12 préceptes ya na mokanda ya Matthieu chapitre 2 verset 12. Nzila ya makumole ye mosi bosi tuluta kunsi yetu amanisina munkanda matayi kapuka nzole nzila ya kumi yezole ovotubakidi mukandanga naza nango ezali ya kikongo tutenge mkumbwa se mwana itata mwanda velela ele dia dio wavuva kwa bau Israele nawe mina yensiku ba yevanga mio wavanga luwawa nu yebeto ku olebi yave kavanga luwawa nu lolo ye masemeto ko yebeto kibeni tubabo tuwe na moyo vava bwabu yave wavuva yebeno zizimu zizimu tia vamongo muntangu yina mono yatela mavakati ye yave yebeno mukulu kamba mavuva yave kadi lwamona wonga mutia kalwa tombuka vamongo ko yandi wavova mono iyave nzambi aku yakuvaikisa munsi angipiti munzo akinanga kukalani ye nzambi za nkaka ye monoko kukivangilani kitekiko kakifuani kyalekwa kena muzulu Volekwa kena vava ntoto, volekwa kena munlangu kunsi ya ntoto ko. Kufuka manani bio vosalila bio ko. Kadi mono yave Nzambi aku, inzambi akimpala ivutulilanga mambi mamase nlandu mu bana na teye mbandu ya ntatu yeyanya mubau bakumbelanga. Kansi ilemvukilanga na teye funda dia zimbandu mubau bakunzolanga yekebanga nsikudukusu zami. Kusalilani nkumbu ayave Nzambi aku munkatuko kadi yave kana nungisa muntu usalilanga nkumbu andi munkatuko. Banzila lumbu kya lumingu mpasi wa kebakyo kya nlongo bonso bwa kukembi yave Nzambi aku. Lumbu sambanu una sala yesala salu byaku bya bio kansi lumbu kya nsambwadia ilumingu lwa yave Nzambi aku. Buna kusalani saluko kamuanaku wa bakala vumuanaku wa nkentoko kasielo kyaku kya bakala vosielo kyaku kya nkentoko vo kya nkentoko kangombe aku vompunda aku vobulu byaku byatolukako kanzenzako wena yaku mungudi amielo miaku. Mpasi sielo kyaku kya bakala ye sielo kyaku kya nkento bavunda bonso ngeye. Bambuka moyo vo ngeye wakala nanga munsi angipiti yevo yave Nzambi aku wakuvaikisa muna mukoko kwa ngolo yekoko kwa lambuka. Yikuma yave Nzambi aku wakukamba mukeba lumbu kya lumingu. Vumina saku yengudi aku bonso bwakukamba yave Nzambi aku mpasi wazinga lumbu bya bingi yetomanitu munsi yina kuvana yave Nzambi aku. Kuvondaniko kuyanganiko kulabulaniko kutani kimbangi kya luvunu mumfinangani akuko kuzini nani moyo munkazi amfinangani akuko kuzini nani moyo munzo amfinangani akuko kamuvya diandi vosielo kyandi kya bakala vosielo kyandi kya nkentoko kamungombe andi vompunda andiko ye kamulekwa nkutu kya mfinangani akuko. Toleki na 12 precepte ya lingomba. Nsiku kumi yezole myadibundu. Nsiku wa ntete zitisa luyalu lwa nsi kadi kavena luyalu ko lwa lembituka kwa Nzambi. Nsiku wa nzole kala yezola kwa babonsono kani nkutu ntantu aku. Nsiku wa ntatu kunwe fumu vodiambako. Nsiku wa ngya kunwe malavu mankholwako. Nsiku wa ntanu kukiniko vokwenda tala makinu. Nsiku wa nsambanu kuleki muasiko yekuyobila muasiko. Nsiku wa nsambwadia kulendi zonza yovo nwanako. Nsiku wa nana kusadila nkisiko. Nsiku wa vwa fwetefutanga mpaku aluyalu lwansi. Nsiku wa kumi kulundila nkwaku nganzi za bilumbuko. Nsiku wa kumi emosi zabatambulila mbi zaku kwa zimpangi zaku. Nsiku wa kumi yezole kulendidya ngulu ya vata vo ya mfindako ngatu nkewa nkima makaku yekudie nyokako. Toleki na mukanda ya Matai. Chapitre 2, verset 12. Buba wenga mun Kubalwenguswa mundozi mulembo avutuka kwa Helode, bayendila nzila ya nkaka kuna nsi. Kubalwenguswa mundozi mulembo avutuka kwa Helode, bayendila nzila ya nkaka kuna nsi au. Muzola kwa se mwana imwanda velela. Amen. Tusamba. Munazola kwa se mwana itata mwanda velela. Tata Simo Kimbangu Kiangani mwanda velela Nzambi. Diantete kunsila nlemvu. Ngina nsumuki kunsiya ntangu. Ovo untangidi ntalo masumu. Kinamoneka wavelela kufana ndosi yako. Kansi untangila ntalo minlemvo. Mphasivo mama ilonga makala mangeye mono yakala kaka simple instrument kansi mangeye imoma bakanga fulu muna mintima mya bana baku bika nge mosi wiza watulonga mphasivo twakala wa yelunda yesadila matuvana ntsambu lusaku munu ye malau munazola kwa se mwana ye mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu touti kotanga mikanda na biso banda mokanda ya kozongela mibeko oyo tobengi Deuteronome. Totangi ya lingomba nde tosuki na mokanda ya mokanda ya kozongela mibeko. Ete Mose akomaki mikanda mitano. Tobandi na Genèse, Exode, Lévitique, Nombre na Deutéronome. Mokanda mitano. Kozongela mibeko. Soki totangi na verset 1 kino verset 5, tokomona ete Mose azali koexplike bana Israele na tango bazwaki mibeko na ngomba Horeb, bazalaki ndenge nini, position nini bazalelaki, Mose azalaki wapi, bana Israele bazalaki wapi, e tata Nzambe pene ya kokota na mboka elaka nde tata Nzambe akoordonne Moïse ya mibeko. Batata na bamama, bana ya tata Molimo Santu, biso pe lelo tango nyonso bakotangelaka biso mibeko ezali kaka rappel oyo basalaka biso, pamba te mutu atelemi yo esika ovandi si oye oyo atangi yango te, pamba te mibeko si tomesa ndenge toyokaka yango tosalelaka yango. Isi na bana Israël malgré basali bango rappel mais na 600 000 oyo batangamaki oyo baza mibale kaka balongaki la bongo biso est-ce que tozali kotosa yango? Mosusu akoloba oh nga natosaka mibeko, kasi totala kaka awa na kati ya ndako ya Nzambe tozali. Tango tokokoma na suka, tata de la ville akoloba na biso tosengi nzembo na faki, libondeli ya 16 avril na faki. Me nga naza faki te. Est-ce que nzembo wana nayembaka to nayembaka te? Tango nayembaka, est-ce que na respecte oyo de la ville alobi? Ngai nakweyisaka mobeko te, mais nzoka soki totosi mobeko nde totosi tata. Est-ce que botosi? Tango otosi na ngai ndenge ngai namonelaka 12 preceptes na lingomba, papa a officialiser yango. Tango oyo mpo na biso nionso. Kasi yo musicien otambolaka na yango dejà? Musicien otambolaka dejà na 12 preceptes? Chaque dimanche ozalaka na 12 preceptes? Tanga ba boutons ya tenue na yo. Tenue na yo olataka chaque dimanche eza na combien de boutons? Kasi ezali 12. Oyebaki tina Tata Nzambe akotelaki na mutu oyo ya liboso asalaki tenue ya 12 boutons? Pamba te yo ozali gardien. Yo ozali mecanicien. Yo ozali ceinture yango otambolaka na mobeko esika nionso ozali yeba ete yo musicien ozali nanu mobeko kasi otambolaka na bolingo mibeko misala tala na tenue na yo na sima ezalaka na combien de boutons misatu te bongo bolingo mibeko misala olukelaka yango wapi Omibengi ete, Naza na nga moteyi te. Naza na nga nganga-nzambe te. Mais otambolaka na mibeko esika oyo ozali. 12 preceptes. Liboso, babandaki kotanga yango kaka soki tolingi toyamba bana ya malongi, basentelama na basekoki. Kasi lelo, Tata Molimo Santu alobi, Botangaka yango mikolo nyonso. Biso tokanisaki ete mibeko oyo totangaka ya Mose, ah, tokanisaki ete ekolongwa nango. Mais lelo Tata Molimo Santu abakiseli biso susu 12 preceptes. Elakisi nini? Elakisi biso nyonso tozali basentelama. Elakisi biso nionso tozali balandi. Biso nionso tozali basekoki. Mpo Tata amoni ete mposa na ye ezali abikisa biso, akotisa biso na nkembo na ye. Kasi tozo kotosa nanu te. Yango abakiseli biso. Mpo soki totali ba generation nionso oyo totangaka eleka, bato babikaka bazalaka kaka moke. Mpo na nini? Tata Nzambe na temps ya bana Israël abandaki kosololaka na Mose. Mpo apesa bango kutu mibeko, babandaki kobanga moto. Bakomaki esika Nzambe azalaki te, nde aye na generation oyo alati nzoto oyo ya biso. Topusanaka pene na ye, topesaka ye mbote, tolobaka na ye, asekisaka biso, akotika biloko ya kolia biso tole yango. Est-ce que tozali koyeba ete Nzambe ye wana? Na kati ya 12 preceptes, tobeti sete na bolingo. Bolingo. Soki okei na 1 Corinthiens chapitre 13, banda na verset 1 suka ata na 8, kuna okoyoka ete ata nalobi mingongo ya likolo, ata nasakoli ndenge nyonso, kasi soki nazangi bolingo, Nazali eloko te. Nazali lokola ngonga. Ngonga ebetaka, ebengaka batu baya kokota na ndako ya Nzambe. Mais ye moko ngonga, est ce que si a changea? Ndenge abetaka mikolo nionso, azalaka kaka ndengwana. Yo pe ozali ngonga? Est ce que na bolingo yo ozali? Est ce que ngai nazali? Tozala na bolingo. Bolingo mpe ezali mibale. Tozali na bolingo ya misu na bolingo ya motema. Yo ozali na bolingo nini? Ngai nazali na bolingo nini? Toleki na mokanda ya Matai. Na mokanda ya Matai totangi Motai, Matai oyo abengamaki Mosusu babengaki ye Levi. Matai azalaki mofutisi mpaku, mwana ya Rafai. Tozwa ndakisa ya Matai. Matai, ntango Nkolo Yesu amoni ye na biro esika babanda kofutiselaka bampaku, Abengi ye, Matayi, landa ngai. Tika mosala wana. Mpo mosala bandaki kosala ya kofutisa mpaku ezali mosala nini? Mpaku, soki moto afuti, bapesaka ye resi oyo akokisi mbongo. Kasi wana okoki mpe kopesa soki resi eza na 100 francs, yo okokisi 100 francs te, okoki mpe kopesa 700 francs o 70 francs, 60 francs, okokisi 100 te, e mbongo wana moyen apesa yo resi eza te, mbongo wana ekoti na poche na ye. Na mokolo mobimba abandaki kosala combien? Na semaine, bongo na mois. Donc abandaki kosala mbongo ebele. Kasi Nkolo Yesu aye alobi na ye, Matayi, landa ngai. Esika moko te okotanga lisusu na Bible ete Matayi ntango alandaki Nkolo Yesu azongaki lisusu nsima, azongelaki lisusu mosala wana. Biso lelo tobengami bana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, ba croyants kimbanguistes. Tobengamaki. Tobengamaki mpo totika mabe, tosala malamu. Biso nde bato tokoteya mokili, biso nde bato tokobikisa mokili. Mais tango tozongaka kosala mabe, ata Matayi tokoki kolanda te. Awa na chapitre 2 verset 12 ezali nini? Ezali histoire ya kobotama ya Nkolo Yesu. Tango Nkolo Yesu abotami, bamonaki ete mokonzi mosusu abotami. Herode abengisaki bato ya mayele, abengisaki banganga-nzambe kotuna bango monzoto wana ekozala wapi. Est-ce que eza ya vrai mpenza ete mokonzi mosusu abotami? Banganga minzoto balobi, Oui. Herode alobi, Bokende kotala ye. Soki bomoni ye, boya koyebisa ngai, mpo ngai mpe nakende kotala ye. Nzoka azalaki na makanisi ya mabe ya koboma mwana oyo abotami. Banganga bakendeki. Tango bakei, bamoni mpe monzoto esika etelemaki, nde bakomaki wana. Bamoni mwana abotamaki, batondanaki na esengo, bapesi oyo nionso bazalaki na yango ba-kado. Kasi na ndoto, ange ya Tata Nzambe aye koyebisa bango ete bozongela nzela wana te, pamba te Herode akani aboma mwana moke. Ba tata na ba mama, musiciens, musiciennes, ba epoux na ba epouses, ba meme qui bandimi ya Tata Molimo Santu, totalaki ndenge faki totambolaki, ndenge tozalaki. Lelo oyo Tata Molimo Santu asepeli. Papa alobi nasepeli na mosala oyo fanfare esali. Kasi moyini azali na esengo te. Herode azokana aboma mwana moke. Na kozonga na biso Tokozalela ndenge nini na kozonga na biso mabe oyo tozalaki nango? Est-ce que tokotika na kozonga na biso koswana oyo tozalaki nango? Ekozala lisusu te na kozonga na biso. Est-ce que kimia ekozala epai na biso? Masengenia ya mabe ekozala te? Tokende na kamwa lisese oyo ya moke. Ezalaki na tata moko adefa niongo ya mutu. Tata wana ta adefi niongo, soki kaka atali tata wana kolo mbongo azo koya, tata wana akimi, ayebisi mwana, mwana soki baye koluka nga, loba ete papa aza te. Tango kolo niongo akomi, atuni mwana, Mwana, papa aza wapi? Ah, papa abimaki kala. Azongi na ye. Kaka ndenge wana, kaka ndenge wana. Mokolo mosusu moto ya niongo alobi, tour oyo nako changer strategie. Faut nabimela cote mosusu, cote nabiyelaka yango lisusu te. A changer le cote. Tango abimi brusquement, Mutu ya niongo amoni susu kote ya kokima te pamba te bakomona ye nde asali nini akoti mbala moko na ndaku na ye et ndaku yango studio studio rideau esuka juste na mbetu soki mutu aza na se ya mbetu ozo komona ye nde tata wana akoti na se ya mbetu Atie mutu wapi? Atie mutu na sima ya porte. Kasi makolo, tango mutu aye atali na kati ya ndaku, azomona makolo yango wana. Nde akomi, atuni mwana, Mwana, papa akeyi wapi? Mwana alobi, Papa abimaki. Moto ya niongo atali, amoni makolo ya tata wana na se ya mbetu. Alobi nini? Alobi, Mwana, soki papa na yo aye, yebisa ye ete soki akobombama moto ya niongo, abombaka pe na makolo. Oyoki? Ingeta. Mwana, soki tata na yo aye, yebisa ye soki akobombama moto ya niongo, abombaka pe na makolo. Oyoki? Ingeta. Musicien, musicienne, epoux, epouse, meme qui, mondimi nionso ya tata Simon Kimbangu Kiangani. Maye tosalaka, tokanisaka tomonanaka te, kasi yeba yango, nayeba yango, ete tango nazo kosala mabe, tango ozo kosala mabe, mutu soki amoni yo te, Nzambe azo komona yo. Tango ozo kosala li, ozo bombama mutu ya niongo, bombaka pe na makolo. Tosuki bongo na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Botelema tobondela. Tusamba. Muzola kwa se mwana etata mwanda velela. Sedi eto na mazulu bika nkumbu akwa zitusua. Kimfumu kya kukiza. Luzolo lwaku lwavanga mavantoto nde ikoko zulu. Diako etu kalumbu kalumbu tuvana ko lumbu eki. Utuloloka mbizo eto ndoloka tuloloka anga batantu betu. Kututalili kota bamuna mpuku muni. Kansi utuvuluza muna nkuambi, kadi kiaku ki mfumu ye ngolo ye nkembo wa mvu ya mvu, munkumba se muana ye tata muanda velela. Amen. Tosengi nzembo. Croyez non d'Isaïe, c'est nous l'enga la loi. 2, 3. Croyez non d'Isaïe, c'est nous l'enga la loi. Fuyambi lusisayo lwamonana yo sami nwizo wa kuvundilu kenwasi wakietako senu tomisikila lwamonana yo sami nwizo akuvundilu kenwasi wakietako senu tomisikila lwamonana yo sami. Tosilisi bongo na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tobengi Papa Secretaire. Munankumbu wa se mwana ye tata mwanda velela wunukia zole lumbukia vua mungonde ya sambanu ngonde ya juin vua mafunda mole ye makumole ye sambanu lumbukia ntatu munkinzi eto lumbukia ntatu ye lumbukia nsuka munkinzi eto wa le 6 juin 2026 envahissement ya cité sainte tulendi malongi tulongolokwa tata pasteur Ndombele Daniel yanunina évangéliste provincial Faki Wij malongi katukubikidi mukanda miolo katutangidi wa ntanu wa mosi kapukia tanu nzila ya ntete na te ye makumole ye mosi ututangidi nsiku kumi yezole mya dibundu dieto ye fokole muna nkanda wa Matayi kapukia zole nzila ya kumi yezole lelo mokolo ya mibale na poso mokolo ya libwa mpo na sanza oyo ya motoba sanza ya juin mobu mwa nkoto mibale na tuku mibale na motoba mardi le 9 juin 2026 lelo mpe mokolo ya misato mpo na molulu na biso mokolo ya misato mpe mokolo ya suka mpo na milulu na biso ya le 6 juin 2026 envahissement ya cité sainte tolandi matei mapesameli biso na papa révérend Ndombele Daniel ye azali évangéliste provincial Faki Wij matei abongiseli biso na mikanda mibale atangeli biso mokanda mitano ya Moïse mokapo ya mitano nzela ya yambo kino tuku mibale na moko atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso mpe asukisi na mokanda ya Matai mokapo ya mibale nzela ya zomi na mibale. Deutéronome chapitre 5 versets 1 à 21, lecture des 12 préceptes de notre chère Église, et Matthieu chapitre 2 verset 12. Tokei naba communiqué. Communiqué mpona bana ya chorale dirigeant na lotomo ya tata nsungi ya nzila papa André Mbenza Kiangani, conseiller direct ya papa mokonzi wa bule, esengami na 200 choristes ya dirigeant Nkamba baye bakoyoka bakombo na bango oyo ekotangama na ratelki ete biso banso tobongama tokende kosala sarclage na elanga ya manioc au chantier Kimbenza mokolo malobi mercredi le 10 juin 2026. Bana ya kelasi ya secondaire ya lycée collège oyo bosilisi ba examen bino pe bino banso pe boya kopesa bakombo baye bakobima na deuxième session tokolibere bino vendredi. Bana dirigeant ba pèlerin boya banso kopesa bakombo pe choriste dirigeant ya Nkamba nyonso oyo ayoki kombo te kasi asepeli kokende epekisami te. Moto na moto awelela lipamboli lya ye eleko Tata Nzambe akopesaka mosala. Bana ya dirigeant bozali na groupe ya ba volontaires ya Grand Equateur, Grand Bandundu, Bayombe, lokola bozali nainu libre boya tokende Kimbenza soki mosala ya groupe ya bino ekomi bokozala libere. Elikya ezali ete banso tokokende kopesa Papa Simon Kimbangu Kiangani maboko na programme apesi ya kolona pe kobokola. Signé le directeur national de chant et chorale le dirigeant Révérend Maludi Mamfwana Jean. Communiqué à service d'état civil, équipe ya recensement ya ya recensement bakobanda mosala na kati ya ville sainte le jeudi 11 juin 2026 nde esengami na ba oyo bafandaka na kati ya ville sainte na ba agents nyonso basalaka na ba bureau ya ville sainte moko te azanga na mokolo yango. Vendredi le 12 juin, équipe ekozala na camp maçon. Ba ba camp mosusu tokopesa bino programme soki tosilisi na camp maçon. Nde tosengi na ba services eye, bureau ya ville sainte, SPC, MSSK, scout, protocole, patrimoine, bapesa mutu moko, une personne, po asala azala membre ya equipe ya recensement. Et notez bien, chef de camp maçon na comite na ye boya mercredi le 10 juin 2026 na 10 heures na bureau ya ville sainte. Signé Mbungu Belge, responsable ya etat civil awa na Nkamba. Na lotomo ya tata Pe ya pardon liyebisi pona ba veuve mokolo ya le 15 juin 2026 bokende kosakola maniok na kibula tokokutana na esika tokutanaka moto nionso amema bilamba na ye ya kolalela. Tata inspecteur ya ville sainte azali koyebisa na ba chef de mouvement, association et service ya nation Nkamba nionso ete bobiangami na bureau ya ville sainte mokolo mua jeudi le 11 juin 2026 na 15 heures. Kuna bokozala na masolo na reverend inspecteur ya ville sainte papa Reverend Massamba Lumanu Samuel na ntina ya mosala oyo epesameli bino. Tomonana ebele mouvement, association ou service moko te azanga. Signé Reverend Lumanu Massamba Samuel inspecteur. Communiqué pona bazui nzembo ba inspire topesi felicitation mingi na bazui nzembo nionso bafandi na Nkamba na ntina ete molulu na biso mwa le 18 mai 2026 molekaki na kimia pe elonga. Elikya na biso ezali ete Tata Nzambe akopambola biso mpe akopesa biso makasi mpo ete na edition ya 2027 tosala lisusu oyo eleki. Na yango, mpo na cadeau phare, esengami na inspire moko moko akoka kobongisa 50 dollars. Versement ya mbongo yango ekobanda Kosalema na sanza oyo ya juin kino na sanza ya octobre 2026. Signé wa bino Maman Clementine Tukilunda Mumfumu. Esengami na scout nionso azua promesse scout na komonana na komonanaka na ba activites ya mouvement. Tolapaki ndayi pona nini? Tozo servir Nzambe na biso wapi? Tata Molimo Mosantu asengaki biso jeep mikolo esili toya kotika mbongo ya jeep pe 5 dollars ya mpioka na cheftaine Sigal oyo asalaka na depot central ya Mbanza. Troisièmement, fete ya le 12 septembre 2026 ebelemi, totikali kaka na deux mois. Bikateli tozali na yango posa po to reussir na fete na biso. Ba sango mosusu oyo etikali pe na ba sections nionso ya Nkamba Yeluselemi bokoyoka yango sima. Esalemi na coordination internationale, signe Makanzu John Vautour Sage. Toleki na kopesana mbote faki omilengele. Toyambaki recommandation moko pamba ya ndeko na biso Ndombasi, ye azali mondimi kuna na eglise Kasangulu bisika azwami atelema tokoki kopesa ye mbote faki musique. Tobongisa maboko topesa ndeko na biso mbote ya esengo na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci, bokoki na bino, bokoki na yo kofanda. Nde tosengi na bandimi nyonso oyo bafandi na Mbanza mpe baye bawuti bipai na bipai, baye na bimbangi to te, bimbangi na biso, bimbangi na bino ezali kamwa mingi, nyonso toyambi yango, tosengi bolimbisi, botelema banso tokoka kopesa bino mbote. Faki musique. Topesa bandeko na biso mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci beaucoup na bino kofanda. Tokomi na biso bankolo fete, nde tosengi na bana basi na biso ba musicienne mpe ba musicien nyonso otelema, tokoka kopesa bino mbote. Tosengi mpe na batambwisi bakonzi na biso ya ba différentes faki, kobanda na ba responsable ya bafaki, bafaki nyonso kino na niveau ya ba directeurs généraux, premier et deuxième adjoint, botelema banso topesa bino mbote. Faki musique. Topesa bango mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina bino kofanda. Tokomi na niveau ya suka, nde tosengi na tata directeur général ya faki, révérend Etu Obami Bruce Voltaire, bisika azwami atelema, tokoka kopesa ye mbote. Faki musique. Tobongisa maboko, topesa tata na biso, mbuta na biso mbote ya esengo na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci, sika azali akoki na ye kofanda. Nde toleki na mbote ya suka, mbote mpona bambuta na biso ba président délégué des collèges exécutifs ya bamboka nyonso, bambuta bisika nyonso bozwami, botelema elongo na baproche collaborateur na bino, lingomba epesa bino mbote. Faki musique. Tobongisa maboko topesa ba mbuta na biso mbote ya esengo mpe lokumu na nkombo misatu ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci ba mbuta, bokoki na bino kofanda. Tosisi bango na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu mpe tobengi Papa Pasteur ya Ville Sainte mpo na suite ya programme. Merci. Na nkombo ya Nzambe Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi banso na bokebi mateyi bapesi biso na mokolo mwa lelo, mardi 9 juin 2026. Maye toyoki, tobomba, tosalela, mpo ete mokolo ya suka tokoka kobika. Makasi na mabondeli, mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soiree spirituelle mpe babeko, tolemba te. Misala kati na Yeluselemi, botongi nkamba mpe tolona tobokola. Banza biso nionso programme ya Nzanza Longa toyebi yango esika cite residentielle moderne ezali kotongama. Tango nionso tolobelaka yango surtout na biso batu towutaka bipayi na bipayi toyaka na Nkamba na tina ya fete tozalaka na curiosite pamba te tango tokozonga baninga oyo batikalaki Bakozanga te kotuna biso, Bino bato bowuti na Nkamba, tozoyokaka kaka Nzanza Longa. Nzanza Longa ngo batie yango cote nini? Pe marque nini ya ba ndako oyo ezotongama kuna? Lokola yo ozuaki courage te ya kokoma kuna na Nzanza Longa, okobanda ko tatonner. Nzanza Longa batiaki yango pembeni ya Nkeyendolo. Nzanza Longa oyo ezali kaka na kati ya Mbanza. Soki oleki Memorial nde okomi na Nzanza Longa pona nini yo moko okomaki kuna te? Voir meme bakoki kotuna yo na baninga ba musiciens bongo chantier na biso ekomi ndenge nini? Est ce que ndaku esi esili dejà to ndenge nini? Yo lokola osalaki curiosite te ya kokoma kuna, okokende koyebisa baninga chantier na biso kutu batie dejà ba tole parce que omonaki no yango te. Alors annee prochaine tango ba oyo yo okendaki koyebisa bakoya, bakomi kuna na chantier bamoni le contraire, bakotuna yo mais bongo yo makambo oyebisaki biso ke ndako na biso etikali kaka batia ba tole, mais dans l'entretemps tala biso oyo tokutani nango. C'est pourquoi bayebisaka biso ete tango okomi na Yeluselemi, yeba tina toyelaka. Makambo mibale ya minene, mabondeli na misala. Mabondeli na misala. Malamu to makasi. Lobi biso nionso tozalaki na esengo na tina ya cadeau phare na biso topesaki. Kasi sur place ekateli mosusu ekweyi. 50 dollars na musicien moko moko na tina ya bosombi motuka ya forage. Ekoleka malamu na biso bato tokutami na biso deja na Nkamba, soki possibilite ezali, Tomisiliseli dejà dossier yango. Kutu ekosala bien yo tangu okozonga okoyebisa baninga oyo bayaki te, biso dejà ba kombo etikali kokomama et surtout que operation ezali ya rapide. Musicien, musicienne, Mwana ya musicien, molongani ya musicien, tolia nzete ya bololo, tozangisa ba kombo na biso te. Tango nionso tolobaka yango. Na tina ya ba malade, soki bapesi yo ordonnance, Okosala nionso kisi wana ata ezali 100 dollars, 100 dollars emonana pourvu que osomba kisi wana. Bongo sante spirituelle na yo mokolo nini okosalela yango programme? 50 dollars malamu topesa koyimayima te kopesa pe masengina ya mabe na moninga te oyo alingi na ye kopesa totie elikya ete biso nionso ba musiciens ya faki Tolandi na bokebi nionso posa ya papa ezali tango tokobima libanda lelo oyo tosilisa na programme nionso ya maye matali Ntsinsani. Pamba te tozali kosala ntsinsani, on dirait bokolimbisa biso, biso bato tozali koyekola ndenge kosalela ntsinsani. Or mbongo nionso oyo bino bobongisaki, ezala ya kimbelekela, Ezala mike mike osalaki dejà programme que mbongo oyo yango nakokende kosalela ntsinsani na Nkamba. Malamu opesa surtout ba mbongo ya kimbelekela. Kosala erreur te kobomba mbongo ya batu. Tout peut arriver que mbongo wana ebungi. Tango okoya kopesa rapport que mbongo ya kimbelekela ebungi, bakotuna yo okomaki mokolo nini? Et tango yo okopesa jour oyo okomaki na jour tobandaki ba ntsinsani, bongo yo ozo continuer kobomba mbongo ya kimbelekela? La veille ya cloture ya fin ya fete, mbongo ebungi, bakotuna yo obandaki kobomba yango avec quelle intention? Tango wana soki okosala attention te, bapesi yo na maboko ya lingomba. Lingomba asungi yo. Bongo nde tokoloba nini? Lingomba balingaka ngai te. Pourtant yo moko nde omilingi te. Ntina wana, ntango nsinsani ekobanda kuna libanda, nionso tozali na yango topesa mpo ete bandeko ya comptabilite babongesela biso mosala, ezala na ba cadeaux. Tobosana te, tokoma kozwa fiche esika kani okokoma biloko nionso oyo yo opesaki na cadeau. Soki yo okotisaki na yo fiche te, ata opesaki cadeau ya avion, Okozwa coupe te pamba te eloko moko te ezo ko justifier que opesaki cadeau ya avion. Mais ekoki nango kozala que opesaki na yo ka ba makemba mais lokola fiche na yo ezali bapesi yo coupe na yo oyo opeselaki cadeau na yo ya makemba. C'est pourquoi biso ba responsables tangu tokobima libanda soki na ba cadeaux bosalaki fiche te boluka bozua fiche bosalaki na ba cadeaux sima na ye tokobandela na remise ya ba cadeaux na biso ba oyo totikalaki na ba cadeaux to biso ba oyo tokotaki na retard lobi topesaki cadeau te. Nabanza tozali kolimbola nionso mpo ete biso mingi topesaka ba reclamations. Totie elikya ete tolandi na bokebi nionso nde mpo na maye oyo tozalaki na yango, tosilisi boye o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Sika tolingi kokota na bopesani mbote, kasi tozali koyebisa na ba responsables ya faki surtout ba techniciens, bino batu bozali nanu libanda, toyebi te na ndenge mua groupe oyo ezali awa na kati, soki papa akoti, tokoyambela papa kaka na boye tozali, surtout batu ya partition ya batterie. Tozali telema te na ndako ya Nzambe. Ntina wana tozali kosenga na ba responsables nionso ya ba pupitres toyeba ete na kati awa ya un vide. Banza biso ba responsables toyoki. Faki tobongama mpo ete to continuer ba mbote. Tulombele kwa tata directeur du cabinet vana va wena ye mbuta za onso no basalanga ku cabinet kia tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu fulu bia onso no biluvuandili lutelama beto mpangizenu mu dibundu tua luvana kia mbote. Faki. Ika twakubikeno moko twavana mbuta se tokya mbote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kotovwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa bankole Bana ba bankole, batekolo ba bankole, fulu bia onso no biluvuandidi lutelama betu mpangisa no maki. Ika twakubikeno moko twavana moni mia mpasi mbote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana Ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutuvuanda tuvutuli kimvovolo kwa faki. Nzambi Tatu. Coupe 4. Na nkombo ya Nzambe Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tomoni bokoti ya Nkolo kati na tempelo. Toyeba komibatela mpe moko na moko teya telefone na yo ndenge towuti kolobela yango. Souhait ya Nzambe na biso ezali lelo tosilisa na nionso oyo etali ntsinsani mpe kobongisa ba makambo nionso kobanda $10, ba cadeaux manso. Tolobelaki ete mingi tokendaka kosala ba reclamations surtout na oyo etali ba cadeaux ah bisaki boye kasi tozui coupe te est ce que bosalaki fiche pamba te bakoma kopesa ba fiche bisika kani boko remplir biloko nionso oyo bino bopesaki comme cadeau nde à partir ya fiche na bino bakoyeba qualite nini ya coupe bakopesa bino est ce que coupe to fleur Nde na tina wana dejà lelo manso tomitiela yango en ordre mpo ete ndenge tobandaki na kimia mpe na esengo, tosilisa mpe milulu na biso na kimia mpe na esengo. Totie elikya ete biso nionso tolandi malamu. Sika tolingi kozonga po tosilisa ba mbote. Faki, tomibongisa. Awa tozali na ordre de mission ya ndeko na biso, tata na biso, Docteur Lohanga Konga Jospin, esika ovandeli, telema biso ba ndeko na yo topesa yo mbote. Faki. Tika tobongisa maboko topesa ndeko na biso mbote na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Na kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Ndeko na biso okoki na bino kovanda. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilela tulueki vakikada kya nsuka inthangu tutelemisanga sedieto twena kinthwadi ye sedieto tata mfumu wa mbanza tata nluengisi tata nsongia nzila sinzidi ditwa sisu lwa mu Yeluselemi tuka mu na 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfumu wa mbanza vwendi yetu mukati kwa Yeluselemi yesimbi lisalu kyandi na kekete bonsu bukasisu lwakyo yandi inkengili a Yeluselemi ntungisi yemvyengisi a Yeluselemi Yandi mpe ukwizanga nthangu za wonsono mukuzisunga zizi kya tata mfumu wa longo mfumu wa dibundu nthangu za zubu kena wa bindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana takuvana kya mbote faki. Sika twakubikeno moko twavana sedieto kiambote mukumbwa se ye mwana ye tata mwana velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwana velela. Tulendele kutovwana tulombele nkunga yesambukia le 6 avril kwa faki yesedieto sika tofokulela samu. Nzambiame umpuluza mpila mpasi zituzungididi yavuvame na muzingukyame enzilange onzambi itombanga enzambiame umpuluza mpila mpasi zituzungididi yavuvame na muzingukyame enzilange onzambi itombanga enzambiame mfukamene pasiza menge yezeyezo undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela enzambiame mfukamene pasiza menge yezeyezo undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela undoloke mumambi mamo emfumu yasikila unzwa kuyavelela. Prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. En ce jour du 6 avril, nous te soumettons nos supplications par ces cantiques, ô Dieu notre Père, donne-nous de retrouver ta grâce. Tu nous as donné ton Fils en accomplissement de ta parole. Jésus-Christ, notre Seigneur, tu as accepté une mort honteuse pour nous sauver. Tu fus crucifié ensemble avec des malfaiteurs, les d'entre se moqua de toi, tu ne lui répondis pas un seul mot. Tu fis cela uniquement pour obéir à ton Père afin que l'homme pécherait toute ta grâce. Oui, tout cela fut accompli pour nos péchés. Ta volonté, nous le savions, c'est que nous retrouvions ta grâce ensemble avec tes dans le ciel. Avant ton ascension, tu avais promis le Saint-Esprit à tes disciples. Tu leur as dit d'aller par tout le monde à te prêcher ta parole. Tu leur avais promis la venue du Saint-Esprit qui sera avec eux, que le monde ne les reconnaîtra point. Nous lisons cela dans les Saintes Écritures. En ces jours, Dieu notre Père, Jésus-Christ notre Sauveur, Dieu le Saint-Esprit, nous sommes déségarés devant ta face, nous nous sommes détournés de ta voie, nous négligeons tes commandements. Nous nous prosternons devant ta face pour demander ton pardon. Nous reconnaissons nos iniquités. Tu as soumis le monde à l'épreuve afin que nous puissions te connaître. Enseigne-nous tes voies. Notre intelligence est toujours comme celle d'un enfant. Nos péchés sont encore de toutes sortes d'afflictions qui nous submergent. Mort, maladie, guerre, famine. Nous n'avions d'autre protecteur que toi. Viens à notre secours. Fais-nous triompher des tentations d'ici-bas et sur nos larmes, Seigneur. Ne tiens point compte de nos péchés qu'actuellement, afin que nous méritions les noms des fils de Dieu. Vais rétablir la paix dans le monde entier, en Afrique, en Europe, en Amérique, en Asie, en Océanie. N'est-ce pas toi, Seigneur, qui avait dit qu'il ne restera pas pierre ces pierres qui sont revancées. Nous constatons dans ce monde, les peuples s'entretuent. Vais les choisir dans la paix des responsables dignes de ta confiance qui puissent les guider. Devant ta face, c'est déjà constitué une mer de sang humain. Nous te demandons d'apporter ta paix dans le monde entier afin que toutes les races vivent dans une entente parfaite. Ce sont là les supplications que nous te présentions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nzambi zengiankanu una watu wachona Ndionodila ngai kekonka o Nzambi zodia nsuka kwiza ke kwiza ovanza kwandiona nayo mpasi muna waukandilila okuyandalanga kampe o Nzambi nzodia ntiona oyandalanga mosiva na bena omvala Yesu ya tololwa kasi wafumbula kayo kanavo wantu bekangwa kasi Nzambi kekangwako kadi Nzambi waseloka kwayeto wantu ambi. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata Nzambi wasi yountwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga muna itutuka ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Tozala na esengo, bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli, tosimba mosala. Eske mosala alobaka mpe alobaka te? Tokokokisa biloko wana, tokokokisa te. L'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref. Est-ce que mosala ya pamba est-ce que mosala ya pamba ezalaka meme elobema na 21 eza epa na bino mai oyo tokosa meme elobema na 21 eza epa na bino mai oyo tokosalela awa nani elongi ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Matondo papa Madonna ya ndeko na biso ba Belge amonana te na mokili oyo amonana te na mokili oyo. Vunda vana fulu kongo kwani kuka. Vunda vana fulu kongo kwani kuka. Awe tukolele, awe tukolele ya le 6 juin tolandaki 6 juin tolandaki mengeli eke mengeli eke tobatelama message ya papa mfu tobatelama message ya papa mfu malongo papa Diangienda malongo papa Diangienda lobi ete nya Lobi ete nya esika wana tozala esika wana tozala oyo mobeko ya mota ya mitano oyo mobeko ya mota ya mitano ya Moize elobi ke tosika ya Moize elobi ke tosikali tokota na misala tokota na misala na ntango ya elanga na ntango ya elanga toprofite na manso wana toprofite na manso wana. Thank you. 40. Très bien. Mais ezali na branche moko bozokoka te, yango mpe branche principale. Alors soki bolingi bokoka, mais toleki na branche principale. Mutu na mutu na domaine elobi koyini, soit piscopena, soit mathématique physique, soit français na na alors sikoyo ngonga ekoki tinzali nde tozokoka te. Tinzali nde tozokoka te. Tinzali nde tozokoka te sikoyo. Manso bazoleka très bien. Donc soki tokomi na place ya tinzali, alors masolo mpe ebanda. Allo, allo. Tala koyo. Fati, Fati, topusana, topusana. Topusana. Toyelaki mosala yango oyo tozali kosala. Bakofongola nzela. Fati oye! Makambo nyonso bien à part Nzinzani. Facilité ya Hollande 200 euros. Ah. 200 euros Faki. Apesa biso mwa liloba. Ah. En tout cas, mokonzi. Accueillez Accueillez Et puis, après inspiré, tous les musiciens sont mis comme ça, ça va inspirer. Et pour le fait inspirer, nous venons de dire qu'on va on va inspirer, l'inspiration. Mais l'inspirer, payer, payer, on va inspirer, on va pasteur, banane, savant, donc makambo nyonso donc en bref, elobaki omoni Le PNGI est de trombone, 60 dollars, 60 dollars, 100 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 dollars, Il a payé 100 dollars et 51. Et puis, oyo omoni ndenge tozali parezo eza parezo moko ya suka. Bajoye! Ozala wapi soki ondimi te oza no musicien te. Musicien papa liboso papa kondima. Bajoye! Bika masolo. Okei, ale. Biso liboso papa lelo na bible elekela na fin. Bokanisa papa mingi te. Papa mwana soki eza na ngai vraiment. Basi bakwei na bango. Abandi lisusu bakoleka oyo nsinzani. Faki tozali kosala Tshintshani Faki tozosala on dirait mutu aza na likukuma bete ye ba mosusu po ete ayoka fo asote asote apres likambo Mike Tshintshani na Faki bazosala ya likukuma. Na ntango na koloba na ngai apaki kutu bien ya solo donc ndenge faki azosalela titre apaki kutu bien ah. Bon tomoni trombone ya Kinshasa bauti koleka awa avec fierite toyebi te voix grave ya Kinshasa soki tozali wapi. Voix grave ya Kinshasa tozali wapi? Oyo ezali lelo kosala ntinza ya kolesela Faki Kindunga 100 000 francs Kipelo kani ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Bon, euh, Faki oye! Faki oye! Epouse Kinshasa baye koyebisaka boye lokola bino bozokoka na bino te sikoyo tika babeta bino alors kende kozwa bamama na yo sikoyo nga mpe motuna yango yango bamusicien nyonso ya Kinshasa moko kaka bala Na solo mutu papa afongoli mabala ndenge toye le 6 juin na mobu oyo lokola tokokisi liloba ya Yawe Nzambe afongoli nyonso tu afongoli mabala afongoli mabota afongoli misala 2027 okomona bana ndenge bakotonga Felicitations pamba te na 2026 Faki Kinshasa tomoni kaka epoux moko epoux moko toya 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 Mama Esili, mama Esili, mwana ya papa Mbembo ya Matadi na yo, yaka kozwa koli na yo euti na Angola, na Luanda epai ya mama Ronete. Yaka esika ba epouse bazolala. Contacte mama Bibi, mama Esili ya Matadi Kibala, Matadi Mayo kuna. Koli na yo Angola eyaki. Bon, toyoki likambo ya koli ya Angola. Bon, tomoni ante atelemi. Oyo nyonso ayebi ke azali tromboniste ya Fally Kinshasa pusana place papa Ngeyi azali. Lelo oyo ebengami tromboniste ya Kinshasa pusana place papa Ngeyi azali. Kinzambete. Kinzambete. 50 dollars plus 15. 15 Bon, tomoni Kibizela Alfredo Bimi Abraham Yakopanza sango ya sika ya mokili esengeli mokili oyo ekoki azali boliposo bilenge komata na bango nyonso kotambola mpe na bisobe ya mokili toya sango ya sika ya ntoma bilenge komata na bango nyonso kotambola mpe na bisobe ya mokili toya sango ya sika ya ntoma mokumba monene bapesi na biso ya kopata sango ya sika ya mokili esengeli mokili oyo ekoki bongo azali kolingoso bilenge komata na bango nyonso kotambola mpe na bisobe ya mokili toyeya. nyonso ya kopanza sango ya sika na mokili. Esengeli mokili oyeba Kimbangu azali Molimo Santu. Bilenge tomata na bangongo nyonso, totambola mpe na bisobe ya mokili. Toteya sango ya sika ya ntoma. Bilenge tomata na bangongo nyonso, totambola mpe na bisobe ya mokili. Toteya sango ya sika ya ntoma. Mokili mobimba boyebi nkombo ya Nzambe Molimo Santu te. Bango bamazali koteya kasi bayebi Molimo Santu te. Biso napesi mokumba oyo ya komema bosolo na mokili. Biso mpe bandimi. Biso napesi mokumba oyo ya komema bosolo na mokili. Mokili mobimba boyebi nkombo ya Nzambe Molimo Santu te. Bango bazali koteya kasi bayebi Molimo Santu te. Biso napesi mokumba oyo ya komema bosolo na mokili. Biso nde bandimi. Biso napesi mokumba oyo ya komema bosolo na mokili. Biso tozali basakoli ya suka ya ntongo. Biso tozali basakoli ya suka ya ntongo. Kimbangu olakisa mokili oyo kaka Kimbangu azali ya Nzambe. Tala mokumba monene bapesi biso bandimi. Olakisa mokili oyo kaka Kimbangu azali ya Nzambe. Tala mokumba monene bapesi biso. Biso tozali basakoli ya suka ya ntongo. Biso tozali basakoli ya suka ya ntongo. Kimbangu olakisa mokili oyo kaka Kimbangu azali ya Nzambe. Tala mokumba monene bapesi biso bandimi. Olakisa mokili oyo kaka Kimbangu azali ya Nzambe. Tala mokumba monene bapesi biso. Tolongola molili na mokili oyo, tolakisa bango pole ya Nzambe, bozwa kimia, kimia ya libela. Tolongola molili na mokili oyo, tolakisa bango pole ya Nzambe, bozwa kimia, kimia ya libela. Biso tokokende na mokili, biso topanza sango ya bolingo, biso tokokota na likolo, biso tozokende liloba Nzambe, biso tokokende na biso topanza sango ya tokokota na likolo. Liloba Nzambe, biso sango ya bolingo, biso tokokende na mokili, biso sango ya bolingo, biso tokokota na likolo, biso liloba Nzambe, biso tokokende na mokili, biso topanza sango ya bolingo. abotami. Minzoto mijali kopela na mboka Nkamba, tosepela nkembo Mobikisi abotami. Minzoto mijali kopela na mboka Nkamba, tosepela nkembo Mobikisi abotami. Minzoto mijali kopela na mboka Nkamba, tosepela nkembo Mobikisi abotami. Minzoto mijali kopela na mboka Nkamba, tosepela nkembo Mobikisi abotami. Minzoto mijali kopela na mboka Nkamba, tosepela nkembo Mobikisi abotami. Minzoto mizali kopela na mboka Nkamba, tosepela nkembo Mobikisi abotami. Minzoto mizali kopela na mboka Nkamba, tosepela nkembo Mobikisi abotami. Minzoto mizali kopela na mboka Nkamba, tosepela nkembo Mobikisi abotami. Minzoto mizali kopela na mboka Nkamba, tosepela nkembo Mobikisi abotami. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Tosangana biso esika moko toyembela Mokonzi abotameli biso lelo. Bazali bato ya Satana. Bokabwani ebelemi, balingi bakabola mabe na malamu, bato ya misala ya mabe bakokende lifelo, bayokaka yo, bakei, bazali kosopana, banzembo ezali koyebama bango. Balingi na bango kobombana te, ebele bazali na likomboyo, bamonani lokola bandimi nzoka bazali bato ya Satana. Bilema bazali na likomboyo, bamonani lokola bandimi nzoka bazali bato ya Satana. akomema ebele ya bandimi na mboka na ye na lifelo. Azali kosala manso kobundisa bandimi ya bilembo ete bakoma bato baye. Okeba, azali kosala manso kobundisa bandimi ya bilembo ete bakoma bato baye. Satana wana bagai alapi ngai, okeba, akokende moko te, akomema ebele ya bandimi na mboka na ye ya lifelo. Azali kosala manso kobundisa bandimi ya bilembo ete bakoma bato baye. Okeba, azali kosala manso kobundisa bandimi ya bilembo ete bakoma bato baye. Yakobino bana bana ya bilembo, ozala na mayele, okokama kaka na mabondeli yango nde zalelo bana bino bana botosa mpe bana mpe bolingo mpe misala bana botosa mpe bana mpe bolingo mpe misala yango bino bana bana ya bilembo, ozala na mayele, okangama kaka na mabondeli yango nde zalelo bana botosa mpe bana mpe bolingo mpe misala bana botosa mpe bana mpe bolingo mpe misala bana bangai, bana bangai, bana bangai, ozala na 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 bana bangai, bana Bana. Basakoli bazali sekotelaka bino bana bangai bozala na mayele basakoli bazali sekotelaka bino bana bangai bozala na mayele basakoli bazali sekotelaka bino bana bangai bozala na mayele bana bangai bana bangai bana bangai bozala na mayele bana bangai bana bangai bozala na mayele. moto te. Nayebi malamu na yo, nayebi misala na yo, yango naye kobundela yo. Bokeseni ya Nzambe na moto na esambiselo, mokili emonaka mabunga, na Nzambe natalaka motema. Nazalaka na nyama moto te, nayebi malamu na yo, nayebi misala na yo, yango naye kobundela yo. Bokeseni ya Nzambe na moto na esambiselo, mokili emonaka mabunga, na Nzambe natalaka motema. Nazalaka na nyama moto te, nayebi malamu na yo, nayebi misala na yo, yango naye kobundela yo. Bokeseni ya Nzambe na moto na esambiselo, mokili emonaka mabunga, na Nzambe natalaka motema. Nazalaka na nyama moto te, nayebi malamu na yo, nayebi misala na yo, yango naye kobundela yo. Satana Mosala oyo ozali kosala ezali yango te, outa na yango na yo yango boyima esepelaka te. Mosala oyo ozali kosala ezali yango te, outa na yango na yo yango boyima esepelaka te. Mosala oyo ozali kosala ezali yango te, outa na yango na yo yango boyima esepelaka te. Satana na mitambo na ye Satana na mitambo na ye. Okeseni ya Nzambe na moto na esambiselo, mokili emonaka mabunga, Nzambe natalaka motema. Nazalaka na nyama moto te, nayebi malamu na yo, nayebi misala na yo, yango naye kobundela yo. Okeseni ya Nzambe na moto na esambiselo, mokili emonaka mabunga, Nzambe natalaka motema. Nazalaka na nyama moto te, nayebi malamu na yo, nayebi misala na yo, yango naye kobundela yo. Okeseni ya Nzambe na moto na esambiselo, mokili emonaka mabunga, Nzambe natalaka motema. Nazalaka na nyama moto te, nayebi malamu na yo, nayebi misala na yo, yango naye kobundela yo. Okeseni ya Nzambe na moto na esambiselo, mokili emonaka mabunga, Nzambe natalaka motema. Nazalaka na nyama moto te, nayebi malamu na yo, nayebi misala na yo, yango naye kobundela yo. Satana Droite, gauche, droite. Gauche, droite, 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 gauche, droite. Gauche, droite, gauche, droite. Ah papa, ah papa, ah papa, ah papa, ah papa Simon, ah papa, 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 ah papa. Merci. Tozali na programme ya concert ya mokolo mwa lelo. Bato bakobanda mpo na mokolo mwa lelo ezali Faki Kela, elandi na Faki ya Sud Ubangi, balandi na Faki Tshuapa, Faki Europe, Faki Lubumbashi, Faki Luanda, Faki Brazzaville. Bayebisi biso boye concert ekobanda na 30 minutes après l'honneur ya chef spirituel. Les répétitions ne sont pas autorisées. Répétition ezali te. Pendant le concert, la présence de tous les chefs de musique pendant le concert est obligatoire. Merci. Kandama gi vunda vana fulu kono vanikuka mpungi hankoan. Buru tusuka ki kandama gi mukulu. Pungi antitu suatata lwengs. Kulula moko. Usamu Munkumbwa seye mwana ye tata mwanda velela tukutondele tata Simoni Kimbangu Kiangani mungetu mweni tata kisolokele lukelo tata dialunga na Kiangani ye tata diangenda kuntima mfumu wa ndongo levwa ku usikilanga mutangu ikaimana yekikwikisi kya kumumbandu kambandu toka twakotele munkenzi etu wa le 6 juin na te elumbu kya ulu ngewe tukutukeba yengewe tukututwalisa vuvu kietu vu na teye tunakanga kolo munkenzi etu mampamuka mawonsu na mwakadi ya mpemba siwadiata mukunzi ya mpeta kwa ndongo bonso butoyatikili muluvuvamu tufokolela mpe muluvuvamu bonso butoyizili mu yelusalemu muluvuvamu twafutukila mpe muluvuvamu ye kutukola luswande lusaku muluko fukulya mvimba tukiyipekele mu maku moko kana nkedi kana ntanini musola kwengeli yetu se mwana ye tata mwana vela Nsangu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa kutata nzambi wase yontwadi yomutata mwanda wavelela bika kwa masikilanga mwaikotukoya kwa ile mvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Nkunda kunatini. Kulula moko. Faki oye. 6 juin 2026 oye. Miziki babeti na pokwa posa ya kokata eza te kasi ngonga se ngonga. Félicitations Faki. Toyeleleki mbote. Lobi programme église eza na 9h30. Église toujours à 9h30. Merci. Voilà bozongi ya papa songi ya nzila. activités du chef spirituel et conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes. Votre chaîne de proximité désormais. Presqu'Inkambo officiel, la voix qui vous accompagne désormais.